www.poto na poto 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 www.poto na poto. Les amis de www.potonapoto, il y a mon boss Lamine de Dovo Moussako Nakolo, il y a Mère Flossi Belle depuis Paris, il y a Bino Adams Luzolo Mwana Suka Nzambe, na image kaka ya koluka luka kaka information na cadre toujours ndenge bino bolingaka na bino. Cette fois-ci vraiment na micro oyo et puis na caméra oyo ya poto na poto, je reçois pour vous l'artiste musicien animateur chanteur Sabalo. Sabalo bamama Sabalo vraiment est parmi nous par rapport ya boulot na ye nde tokobeta vraiment toyeba. En fait rumeur moko mpe eyaki, balobi Sabalo akimi na Gabon. Donc Sabalo akimi na Gabon, voyage à Gabon akimi, mais tokamwe mpe Sabalo na Kinshasa, précisément na Bandal, na salon oyo ya monene oyo ekenda sango mokili mobima, do LTC. Bino mo boyebi, toza na ye mpenza, topalola tobeta mpena ndenge makambo yango kaka etambolaka na système toujours ya Kinshasa. Vraiment j'aimerais déjà kokende vers Sabalo, kopesa déjà mbote na ndenge ya caméra, po toyebaka même santé caméra oyo ezofunda déjà. Sabalo, mbote. Ouais, bambote na bato tu baolanda nga oyo balingaka meilleur animateur africain oyo aza sur le plateau na yo. Donc bato tu balingaka ngai, bana mikili, Sabalo oyo animateur alobinisa, alokupe te, alobinisa na bamatiti edobina. Donc ye yo, donc bambote na bino tu, donc kitoko. Merci. Bato mosusu baoloba peut-être tozwi sozi na ye, bato mosusu baoloba kino ah, eza nango ye te, eta mosusu ezaka motu kaka bakokai na ye, mais sikoyo baolinga mpena bayeba mpena Sabalo par rapport à identité na ye. Sabalo, sala déjà elenge ya émission oyo, zongisa biso Sabalo akala et puis Sabalo na yo ya lelo, mpo bato bacomprendre ke eza sozi na yo te, c'est bien toi Sabalo oyo toyebi depuis na lelo. Donc tosanti bien ke eza yo. L'enfant de blanc, cheveux dormi, cheveux dormi, mwana mundele suki elala, suki elala, Sabalo ba mama Sabalo, Sabalo, Sabalo ba yaya Sabalo, Sabalo. Kadisi, Kadisi c'est beau, mama ye, ye. Allez téléphone à tonton, tonton. JP Mindi aswa tete mobiela mayimbi nabengi ye soloba. Allez téléphone à tonton Kabaka Basu ni te harmonie Adelino Nema. Angai nasombi chemise ya carré carré, moko ya bleu, moko ya jaune, sia nalata naleka na nzela ya nzawelele. Donc nazongisi bango identité siko lelo nde toke na bango na makambo mosusu. Talaka mama ye akufi atiki testament, baoyo babimaki na ye mitali bango liste ebimi, batie maboko na moto bakokende longo neti singa. Ale toke mwane mascara e mwana kolinga mwasi na butu te, nzambe molili ekosa yo te, ntango mosusu bote na ye ya mascara na domuke nabinisa bango. Sabalo ya nzau telefone na tonton bandima te. Ah, nakataka wana. Merci les amis de www.potonapoto. Allez-y comprendre. Donc, eza sozi na été. Donc, je reçois pour vous vraiment Sabalo original au lelo. Azo fait partie d'un orchestre cher. Il y a président Métis Noir Fabregas, l'homme de Fabro, Balobi Fabro Central. Donc, Yende, tozana vraiment. Sabalo, pourquoi choix wana ya quitter orchestre G7 ya Ferre Gola, on se retrouver na orchestre ya président Fabregas? Ouais. Donc kokite na ngai na orchestre ya ex v na ngai, otangeli nga komona okosite non te. Non, faut tanga nga atangi déjà Ferre Gola. Ah, ya solo, merci na ndenge otangi kombo yango wana, bana poto baotala. Donc lelo naye pa maestro, donc na Par rapport nde nazalaki kuna na par rapport à lelo nde na pa Fabregas, donc nakomi bien plus que nde nazalaki kuna, donc Sika tosungana mabe nini oyo yo ozwa Ferre Gola, et puis ozokoka kotanga ata nkombo ya Ferre Gola na émission ya pamba te? Oza mise liboso, tolongwe na orchestre, bato balongwa baquartier latin, babcbg, mais tomonaka ke aleki mpe na TV, alobi na ye sans polémique, sans problème. Esika lelo otambola bongo, mais Sabalo, ozokoka même pas kotanga nkombo ya ex président na yo Ferre Gola na TV. Donc nakotanga komba mutu te, mpo komba mutu déjà kotanga ngo yalaka ya dédicace, ya dédicace. Bon, nako Ferre mpena na posa dédicace. Non, nakotanga kombo ya mutu wana te. Oyo otangi kombo, donc kombo yango deya yango wana yo oloba, donc epa na ngai ekobima te, parce que so na bi olobi ndenge maestro natangama maestro ala musique, donc soki maestro Fabre, donc patron nanga Fabregas Métier Noir, donc wana me nomoni mama nde kombo ebimi, mama na mama na sentiment avec intelligence moko boye. Donc talaka patron na ngai Fabregas Métier Noir, oyo bato tu bayebi oyo Sabalo abimi nde pa Métier Noir. Donc Sabalo abima te oyo boye, non, nabimi nde pa Fabregas Métier Noir. Ndeni? Parce que cri oyo ebimisi yo epa Fabregas wana ya Sabalo wana eza lokola remix nango, parce que obeta yango déjà na Jet Set epa Ferre Gola, après ebeta yango na, donc eza lokola remix kaka. Sikoyo tolobaka Sabalo kaka cri na ye kaka wana. Te, yango la remix te, la bacri na nga ti yaka babiloko na nga nasala, me na bénéficie lango te, nazwi lango eloko moko te oyo leyebenaka te nalamna. Donc tema nakenda na baregret wana, donc yango monike na be te, fona nazongisa na bato, mpo bato bakomaya kobunga nga jamais. Kobeta, obetaka na orchestre, me bato bayebaka position wana ti ezalaka su te. Donc obeta na orchestre mpo bayebaka position na yo azalaka, me nga nazalaki na orchestre wana, bato bayeba position na nga ti alongwa be azalaka, me nazala kofina ya modèle wana. Mais tala yango, mona moneka ate fo nabeta remix, nabinisa bango Sabalo ya nzau, telefone na tonton bandima te, la fin de blanche sia. Lelo na ye na mascara, baboya yango te. Bato nanga na lelo na ye na mascara, toke na mambo ya sika. Nza nabengi siko Nzambe Fabregas, Nzambe, Nzambe kita sala ngolu na posa na détruire mokili oyo, nabebisa misala nyonso Satana. Nzambe akitielanga grâce na bombarda mama bruza bolalala Sabalo, naleki mama nabuki nzela vitesse ya makasi. Omoni ke nasalaki mwa kozongisa bato kote wana ya biloko na nga, bota biloko nga nasala lelo na bénéficie lango te. Mais Sabalo wana bando oyoka ye yo kaka yango, mona azongisa ye babiloko wana mpo ezongisa bato, erappeler bato ke oyo ezanga. Donc ya remix te na sens mwa boye te. Niveau nabetelango wana, animateur moko tasangisa bacri ndenge wana par bill esili, asangisa bacri na minute ya mokie bongo mpo aleka mbala moko. Donc esalama na nte kaka Bill Clinton moto asala eloko wana. Donc c'est tout quoi, donc Osangisa ye kaka deux cris? Te, nasangisa deux cris te. Telefone na tonton na Sabalo. Non, nabinisa bango Sabalo, natangi na Sabalo ya nzau, telefone na tonton bandima te, la fin de blanche eve na koti 4 cri na mbala moko. Lelo na ye na mascara, nabeleli Nzambe kita sala yaya, akitisi ngula na bambi ta nzela epanzani. Lelo tout le monde na se. Donc grâce à Fabregas maestro, patron na ngai, moto asali makambo wana. Mais bana poto, ntango bazomona yo, bazoyokaka langage oyo ozoloba wana, ezobimisaka yo ingrat par rapport ya oyo nyonso Ferre Gola asalela yo, nyonso oyo ozwa pa Ferre Gola. Mais lelo ingratitude na nkombo ya pamba ozociter ye te. Et puis orchestre wana mpe olongwa te, Ferre Gola alongola parce que babiloko oyo abana kolinga te mpa na yo, abana kopekisa nanu konwale, abana kopekisa biloko ya makasi, olingaki konwale diamba na diamba, babiloko oyo ye na orchestre na alingaka te. Yo sikoyo yango nde olingaki yango. Ferre alobaki no vomi kuta otika orchestre na biso, oke osambrie. Après lelo oyepa Fabregas, lelo mpo komi mpe ingrat envers Ferre Gola. Mpo na yo koloba nini mpo na yango? Ah, bazala ingratitude, basala yango te na fo ozala reconnaissance. Nga na ingrat te, nga alobaka nde clair, nga alobaka pena vérité. Okenda Zénith te. Wa oh. Nga natikala na bapoto ebele, bana poto baotala nga, bayebi bazelanga combien de fois na poto. Nakenda te, natikala bamikili ebele, ba trois poto, natikala na ba trois mikili pene otikali, voire même na Brazzaville apamba bamemaka yo te, me obwaka olobinisa baimage ezoya na poto. Bana poto batala baimage nanga, bamona d'événement, bato mosusu baobulea te. Nga na rata na badisque, ofanda pena wana orchestre, me bakomi na studio, babengani yo na studio. Yo banda orchestre wana, ntango mpena babandi orchestre na yo na kati. We ngam na banda orchestre wana, bamasa na nga mwana kotanga kombo te, alaka na mikili, masa na biso mwa animateur mwa boye, akala boye, alaka na mikili. Banda orchestre wana, biso bato na mwana Kongo nana ya liboso. Roi Kongo, nga nakuta Roi Kongo na orchestre, nakuta ye, nakuta ye, bayambanga bien na masa na nga Musamaria. Nakuta bango, bayambanga très bien. Bon, nga sikoyo tema nayaki, nakuta bango, mais bazwaka bakao. Ntango tobetika bord wana, sponsor wana, bango tukao sabaloba mama, tout le monde ntina poto dega bazwa bakao. Ah, donc eloko kaka oyo etika nga na mwa choc, parce que nasala ebele na orchestre wana, motoki oyo nga nabimisa, bato mosusu baya olela yango mpo kuna ekoma bongo. Bato yango banani? Ah. Me bato bayaka na nsima balelanga yango. Kunzardo, Kunzardo. Kunzardo alelanga motoki na nga. Na ndeni? Na logiquement, ye Kunzardo akoti na orchestre, asali 6 mois, nga asali 5, 6, 7 ans. Akuti nga nalosalaki ye derrière toi. Kunzardo, toyoki voix wana, ah, te voix oyo eza voix ya mutu moko boye te, ana belle voix, faut yango nani? Awa eza Poto na Poto. Ouais, toyoka mpe na voix vie na biso sele yo te, voix oyo faut tolimite yango, tomona yango eza na mwa cachet, epesa mwa goût, tolukela écrit, topesi ye mpo toya trucage. Sabalo faut atikala, faut bato mosusu bakende na place na ye, mais ngaki ye derrière toi, deux volume mobima na travail à dire mpo toya na tikala. Donc nayebi te, bato mosusu bakenda mpo to balelanga, nakolobela nanga yango te. Babala opekisa diamba, baopekisa babiloko ya makasi, baopekisa babiloko na biloko bomelaka na Ferre, apekisa, apekisa, oyokaka te yango, bapoto mpo kenda te. Non, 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 nga amelaka diamba te, natya. Loba nde otika, otika Sabalo oyo Poto na Poto, loba vérité. Te, natika te, bana poto, natika te. Na nga namelaka, namelaka yango te, mpe natikala komela yango te. Orchestre wana ekoma na batrucage nango. Donc nakoloba nkombo ya motu oyo otangaki wana, nakozala mwa mokie kote na mwa mokie moko boye. Ye mpena alaka na ye mwa bien, mais entourage ya bato na ye nde bakomisa ye mpena mwa bakotisa ye nde esprit mabe. Donc kofina orchestre wana ekomaki motu aye nsima, ye faut aleka ye motu ya liboso. Esalamaka te. Motu akembi, il faut bénéficier, pas souffrir na eloko yo okuta. Eza na bato mosusu, nga nakuta, nga nakuta ba 3 jours mikelo kambo ayebi makambo na oloba. Nakuta ba 3 jours na orchestre, alekumanga motema moto yaya, comprendre, ale motema moto ya moto libumu kasanga nzambe molongo, merci, ale buruma me buruma nga nazaba 3 jours otie temene okotima. Nakuta ye na orchestre, aza sie na nga, na respectaka ye jamais, metino anéglige ye boluki. Ezaka makambo kaka tosali bagénérique kote oyo mwana mai te, nga na kokola kota te, totikela na bana mai te, kote mosala oyo. Mais aza sie na nga, jamais metino anéglige ye, namona yango te. Mais na orchestre na uta kuna bena, nomona baonéglige ministère bena, baonéglige na nko, onéglige yango na négligence yango oza kuna ya dégâts osakana te. Nga mina banéglige nga, néglige na bango. Ye moko alaka na ye mwa bien na motema na ye, mwa azalaki mwa bien, mais na comprendre te yango ndenge achange baluka na seconde. Donc ye moko wana, Nzambe na ye, akontinue kaka bongo, Nzambe po atala liboso aofuta banini ya kofuta. Merci Omba Potombo, Numérica Télévision, attaché de presse ya makambo eza na nsima wa LTC, l'archevêque de la presse congolaise internet, Mike Lokamba. Merci l'ami de Dovo Moskananko depuis Paris, mon boss, 3 fois boss, 4 fois, 5 fois, 10 fois boss, Adam Souzolo, mwana soka Nzambe yeyo Rite Zalu, car ya banque ya Papi Mayabu, lumière à Paris. Vraiment omoni lisusu Dorcas Création, mwa mwasi asalaka bijou fantaisie. Donc Dorcas Création na Paris wana, mbote. Sabalo, sikoyo ntango ovandi ba femme, ozosentir siko oza siko à l'aise na sani na yo, epi petere so ya lisolo ya gambo? Nayebi te bio wana, nga bino na Nzambe apona nga nasela ye, nasalaka bisikila, eza bénédiction moko ya okamwa. Nzambe ye moko ayebi ndenge asalaka. Naza l'aise moko wana, natikala mona l'aise wana, à l'aise wana naluka nazwa kuna, nayebi kokuta mo plus, naza l'aise moko ya kosaka na tili oyo. Nyonso nasengaka so nazali patron nanga prese mwa boye situation na palais mwa boye tosabalo yaka prese azwa mwana fiske ya bongo mais kote pena noki kote yanga nayebi te mpo fabrikas a motema malamu moko bana poto nayebi te mokolo nakolekaka na bemission naloba mabe ya fabre donc nayebi te fabrikas aza motema malamu moko ya dega ya kosakana te epuis donc nayebi te nayebi te nayebi te nayebi te donc nzambe abakiselaka patron na ngai continue kaka bongo na ndenge olingaka biso bana na yo susu ozalaka nango vers biso donc continue kaka bongo patron na nzambe bena tosengaka ba nzambe abakiselaka ebele apesaka yo po soki oza nango ozwi ebele biso mpe bana na nsima na yo tozeli donc naza pena à l'aise nasengaka nazwaka oyo nazangaka baporte oyo ezalaka kokunu ya moke kote nalaka epa médecine oyo efungwama tout tout donc eyaka ebotaka kaka chaque jour ebotamaka kaka na baporte bafere ekola mpe efungwamaka oyebi efungwama na ndenge nako ozalaka nango kaka te kuna efungwamaka pena pena te pena na nde lelo efungwami te wana lelo eleki te olelaka fort na nkombo ya Ferre Gola partout okendaka olela est ce que oyebi nde kokangelaka mpe bénédiction? Ngango nasuetaka nzambe apesa ye abakisela ye ebele. Non, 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 ka ndenge olelaka wana ke nga basala nga boye, nga boye, nga boye, motu mpe apambola eza toyebi yango te. Moni baba mabe moto asala kolekisa mabe na ye te esi na asengeli ya bakolekisa nzambe. Yoko mpe sengela bolekisi na TV awa bato otala okeno na nyonso naloba. En tout cas, leader na nga, limbisama kamera yango wana oba kotongonga. Ye nde ye nde po aleba kutu nga nalimbi nga nalimbisa ye po nga asala ye mabe te nga na mabe nga nasala ye. Oloba mabe na te sosenga te nga nalobaka nde vérité nga nalobaka vérité vérité nanga kendaka pena bien nga nalobaka pena vérité ke te jo wana asololaka boye asololaka boye asololaka boye asololaka loba mabe na komona ete tout ça nga nalobaka pena clair ye mo mpe nazala na ndenge atala nga so atala nga sika ayebike petit mama aloba ya mama solo naza mutu okolinga jamais bakosouffrir na eloko moko ekobénéficie lango te non obiki nga na orchestre wana natikala mata avion te ata petit porteur apama na matango te me nga nango mata avion na orchestre Métis Noir ata point noir apama namonaka yango te mais Fabrikas moto amemi nga point noir nauti Gabon na ye grâce à Métis Noir moto amemi nga Gabon ya Métis Noir non nga kokimalaka nga kutu na mikili na koya nga na kokima te nga na musicien complet na na carrière ebele na na talent na nga donc faut na mérité yango nga na bapoto na koya bana poto baotala nga na koya mpena bakini tozalaka 4 tozalaka 5 aventurier moko tobengana ye mpo na ngambu ye biso plata plata bayebi ye tobengana ye toyebisaka ye toyedaka ye kaka na moni po parti ndambo ya masa na nga archiniance asalaka mo intervention mwa boye ale tobengani ye na orchestre po tomonaka aventurier to ake kote moko boye akebwaka bacri na biso babwaka bacri na biso kote moko. Baanimateur nyonso yo banga? Nabangaka bango 3 nabangaka 3 jours nabangaka seda nabangaka chiniance nabangaka bango fort ba bagrand animateur ya bablague te deux fois te. Hey, Yamado mama hey, Yamado mado femme africaine mado femme africaine yaya tala mole ah seda tala derrière Yamado hey, Yamado mama hey, Yamado kotala suna yoka ngona imene dilanga yaya merci mingi na nkolo kosala Fabrikase mobali ye oboyaka kosala elobela madasi oakulaka aleniama na moto eloko ekabola na makanisi yo namabulaka bayaka na bamisi. Olima no mpena lelo prix wana ya mado beta yo eloko ya longo ya basabano kaka générique moko mais ya mado mpena bato moko moko mixoka soki ya mado ka yo ya solo c'est bien esalaka bien parce que ntango tobima ino chaleur nano nafungola mascara yango na moto ebanda na show après ye na imene imene dile après sikoyo ya mado ya mado mais ntango batya intro bato balingaka mascara mpe banda nanu wana po ya kaka ndenge ezala toi te seulement mais esalaka kaka bien donc. Zeda a travailla bien, surtout kosala mosala na biso bien. Donc tokola na MD. Donc Yamado so bato babi ah Yama générique wana Yamado esala nga da bien eyaka mascara donc c'est bon quoi. Esala nga plaisir na kola na N na vers bango de Yamado daka trio eza na kati ya orchestre. Donc ya porté da biso M biso bato babi da Yamado eza esala da bien. Akocha Yamado esala nga da bien. Merci vraiment, euh, Bambi, Sandra Saïna, maman na Lucas, motema Kofi Aina na Londres, puis nanga Estache Seke, le nationaliste mokonzi ya Jordan, na ba Viviane Ostola d'Europe, donc ebele, Rite Katondi Mobanzani, Irène Ekiki ya Makese na Paris, Joël Afleur, maman na Jonathan Diakaba, mère na nga Louis la Congoli ya Malolo, na Paris wana. Po lisusu bijou evi monsieur bleu Stella la merveille tasolo kote na Londres wana po lisusu mama na Ruben Obiele Nina Chou Prêtre mama nanga Jibe Kumaluta le pétrolier de Dallas. Zamalo tokenda biso vraiment na suka masolo na biso vraiment kosala mosala oyo bandeko mosusu basala ntango otala orchestre mosusu baanimateur bango nyonso animateur nini akanisa bapaka bavie na biso na bavie bavie bango bada balider mona sikoyo génération na bino na bango baza na baorchestre ya bato mpo na yo mpena nani biso otali bino ete awa mpena mwa Brigadier leader wana na leader wana ba leader bango baza na baorchestre na baanimateur ya brigade na bango baza na wenge bato na bawenge tout baorchestre tout baquartier la tout ntango otala bango te boyokopena deux fois te masa nanga lobeso lobeso na équipe soleil libre de mwasi Équipe soleil unité Oh, ikelekele ikelekele ngoya o isala isala o mana manananananana yango wana à part orchestre na fabricage orchestre tozali okokende na tolobi te kokei mais à part nano fabricage so mpena komona mpena sabalo na orchestre moko kaka oyo okoleki awa na kongo kobeta part ya fabricage mosolo oza ona na orchestre moko bino bazanga part yo mpo bakende liboso bazangaka nga mpo bakende liboso eza orchestre oyo elobi oyo nazalaka bazangaka tosala nanu cri moko na komba leader ya orchestre wana mpe na orchestre wana bakaka eloko moko kaka improvise eloko moko boye basanti bilaki non na makambo yo olobi na oyo bango bazoyoka ezokende mpenza donc apesi yo raison kosala improvise eloko moko ya orchestre wana mais ya bango to ebetama déjà mais créele bango soki eloko moko na komba leader na bango na orchestre. Ah, donc moi ndenge esika ntangi komba leader na bango eza nango ngambo na sengi ezala plaisir eza po talaka talaka maestro patron nanga fabro donc nayebi te donc orchestre orchestre wana oyo nga nayebisi yo wana kaka po nga azalaka wana bazanga nga yango moto. Oza boye okotangaka site mais osalaka eloko moko siko place ya orchestre etaka orchestre wana kotanga kombo orchestre te koma leader te mais tanga kaka no leader wana orchestre wana tosalaka ndeko esprit kaka. Kitseti bazanganga yango bakoma kotelengana nananana tala nabwaki masara epai ya fabro ebouge mokili ozanganga yango wana beplo esimbaka te kote nautaka bozanganga tala lelo bokoma koregrete esabalo mascara total bato mosusu na batrace bango otala bango te bala poto balaka te mascara mpe bango vertige po bakotaka na trace lelo oyo kozanga sabalo likolo ya kozanga koyeba e nzambe na ngai ya fabro kitisa nguya na yo. Napanza baanimatere nyonso ya Congo bakota madusu. Merci. Naolobaka toujours komba kotongo Liberika Télévision, voici l'image. Ezalaka na sisi na mituna ezalaki yanga, ba réponse ezalaki ya Sabalo. Botenir nga rigueur te, botenir mpe Sabalo rigueur te, atangi nkombo ya moto te na ndenge mabe. Ezaka mosala tozosala par rapport ya par rapport bana poto, kozalaka ya biso, kozalaka ya bino, bana mokili mobimba. Donc tosalaka mosala, tozali na mposa boyoka ye na micro oyo, boyoki ye aparla na ndenge na ye. Sabalo, bastaff, message du cœur na bana poto baotala yo na bakontakte ezali vraiment osisa na biso. Bana poto baotala ngai, donc nalingaka bino trop. Bopesa biso bachance oyo bopesaki biso deja na epe ya na bino oyo lelo ecartonne partout par là. Totambola, osanti menaka ya donc fois te greko ozobeta, boyoka banzembo loka badifavor ekangi partout, ozobeta partout. Donc bana poto, batutu balingaka nga Sabalo, donc neti bato lokwa ba Trésor Kanda Chike Church International, neti bave na nga bafredi Buluku, bave na nga lokwa bajino Ilunga Fantasme, sans oublier na mosika na bosani te Yaniki Mesa International ya Dieudonné Muyangani na Italie. Donc sans oublier na mosika so natali na koti nabimi beve na nga Dadi Mafungu, yo oyebi je nde alaka. Donc bana poto, bozela ma vraie face, bocomprendre réalité. Bato tu balingaka nga, bocontacte nga kaka na numéro na nga plus 243 57 27 117, plus 243 57 27 117. So bobengi ngai ata na WhatsApp, ata na Facebook, bowetika Sabalo Mascara, bozwa nga. Donc tosola ebele. Donc mpo na vide kaka nabeta kaka mama e akufi atiki testament, baoyo babimaki na ye mitali bango, liste ebimi, batie maboko na moto, bakokende elongo neti singama. Ale toke e mwane mascara e mwana kolinga mwasi na butu te, Nzambe molili ekosa yo te, ntango mosusu bote na ye ya mascara na domuke nabinisa bango. Sabalo ya nzau, telefone na tonton bandima te, la fin des blancs cheveux d'or sia lelo na ye na mascara e Nzambe e Sabalo kolinga mwasi na butu te, masta molili ekosa yo te, ntango mosusu bote na ye ya mascara e mwane mama e akufi atiki testament, baoyo babimaki na ye mitali bango, liste ebimi, batie maboko na moto, bakokende elongo neti singama te. Donc bambota trop kitoko. Merci vraiment, totema na biso, mais avant na sisa émission oyo, Sabalo, naza vraiment na surprise moko ya kosala yo. Sabalo, Sabalo, naza mpena na surprise moko ya kosala yo. Naobenga vraiment masa yaka, masa oyo omoni masa oyo, Sabalo, masa oyo pesa na vie na mbote, oyo mpena vie na yo. Sabalo, masa oyo aza animateur mpe, mais aza animateur oyo azozwa formation epai ya vie na yo Celeo Scram plus 10. Mais nabengaki vraiment aya, aya vraiment asala plaisir kaka na bacri na yo. Mon leader Celeo Scram, koteni leki vraiment rigueur te nde ezalaka kaka. Vraiment, avec votre autorisation, leki na biso osepelisa Sabalo vraiment nde ezalaka kaka na bacri ya Sabalo. Senga nanu permission epai ya leader et puis osalaka nde ezalaka kaka, toteka elongi quoi. Ouais, ya koloba mingi eza kaka Celeo Scram, papa na papa na bana mapasa, papa mwana poto. Tala kaka ye leader na ngai, animateur no Jansi Mateta yeyo na bokasi na yo nde nazwi baopportunité oyo. Sa yo moyeba makambo esalema te, yango naosala yango kaka mpona nayebi Celeo Scram, papa bajimo aza wana. Sherazanga na ye bote na tirele kitoko ya mascara, sherazanga na ye bote na tirele kitoko ya mascara, tabembwama ah, mwana Jansi Mwanda arme noira mwana kolinga mwasi na butu te, masa molili ekosa yo te, ntango mosusu bote na ye ya mascara enga ye mama ye yakufi atiki te sama, baoyo babimaki na ye mitali bango, liste ebimi, batie maboko na moto, bakokende elongo neti singa matembele. Plaisir asala bino. Oyo eza biloko kaka ya ici c'est Paris, nakomeka mwa eloko. Ici c'est Paris. Ye na binisa bango sabalo ya nzau telefone na tanta bandima te. Je vais dormir, je vais dormir. Mwana mundele suki ela sia lelo na ye na mascara. E Nzambe, e sabalo. Kolinga mwasi na butu te masa molili ekosa yo te ntango mosusu bote na ye ya mascara. Ouais. Eloko na ngai ezwa na ici c'est Paris, nayebi te bokoyoka ngo papa na mapasa ayoka Jansi Mateta mwana. Oh Yesu e Yesu e Yesu mwana Nzambe mokolo bakangaka Yesu bamama bakendaki pembeni Yesu na maye e bolela bona ngai te bolela bona masumu na bino bolela bona ngai te bolela alesele yo skrame epesanga mai na mela e borobisu nyanga ale borobisu nyanga woma borobisu nyanga ale pesanga mai na mela borobisu nyanga. Merci vraiment Sabalo. Olobi nini vraiment mpona série oyo nazali? Ouais, ça va bien fort. Animateur à ma chaîne, mabe na nsima na biso aoyoka déjà oyoka mpe na biso bastar ale kotiko te ntango baoya na nsima na biso baoyoka déjà bamaskara balobwaka déjà bien. Obwaka bandibu oyo bakoya koboma bato. Mapasa apesa ye mpe chance te. Bandibu, bandibu. Bandibu na Bandal bayebi masolo na oloba, bandibu na Bandal bayebi makambo na oloba. Donc papa Mapasa, pardon, apesa mpe na mwana chance toyoka ye mpe nde baoyoka biso. Pesa ye chance mpona ici c'est Paris esala biso mpe bien, biso mpe toyokaka ye, toyimitaka ye na palais ndenge ye baoyimite biso. Donc c'est bon, fort bien, azena na talent. Donc c'est bon. Donc talaka, talaka, talaka. Non, GD alaka. Nabosani. Ouais. Yannick Mesa. Yannick Mesa, Yannick Mesa, Yannick Mesa, bamota trop, talaka mikelo kamba mutu na yo. Mama akufi atiki testament, baoyo Émission yango esila te. babimaki bapolise bibi batie maboko na moto bakokende longo neti e mwana maskara e mwana ale kolinga mwasi na Nabosani te kaka bandibu na banda lekira solo. Donc mingi alobi oh Yesu e Yesu e Yesu mwana Nzambe mokolo bakangaka Yesu bamama bakendaki pembeni Yesu na maye bolela bona ngai te bolela bona masumu na bino bolela bona skrame te bolela ale papa mapesa pesanga ta na bwaka e borobisu nyanga ale borobisu nyanga woma pesanga mai nyanga. Merci vraiment, merci. C'est fini pour aujourd'hui. Mama boye fukokutana yango kaka Adam Silzolo mpo na suka Nzambe soda oyo namoni ezala kaka pembe na basabalo pembe na bamike kokamba ezala kaka. Napesi Omba Kotongo Numérica Télévision. Cameroun. Cameroun na ngai ya mokolo ya lelo. Donc merci caméra oyo naosala mosala mokolo nango aza mpe na pembe na ngai awa par rapport à par rapport. Napesi Mike Lokamba Hot mbote pena Kongo ndenge mbote grâce bisi na sensi mbote bos na ngai malebele bos na mine dofo mbote Joël Afle mama na Jonathan Diata bango mbote mama bota Dam Suzolo mama Fatou Buka Demon Marie na Montréal Canada mbote. Napesi madame na nga mpe mbote, chéri mama na Dam Junior, mama na Fristadan, mama na Stanlestosia wana bana na nga baoyaka lobi to lobi kuna napesa bango déjà bambote par rapport à par rapport. Donc merci vraiment, ça est fini vraiment. Eloni esila te. Bandibu na Bandal bango mpena bazalaka na biso soki toza na bango bien, bango mpe bazalaka na biso bien. Donc bandibu vraiment na ngai panzanga soki na LTC oyo ya Fernando émission esila mpe eloni esila. Eh, Simba. Mama, mama. Mabo. www.potonapoto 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 www.potonapoto.